na bango clair moni biso na verbe to baka so kuta na vérité te biso bilamba ndima ko eza vérité na lo bango mi pona zonga na mi na maloba vie ça dit la vérité na ngeza ya ngona na clair na makamona ki na se retrouver te na kitira okende poto eza synonyme ya kozwa vide na sepela ne présence ofali pour parler baka asala mo partir nzembo wana ozo comprendre ndaki para ben terrain na ça veut dire via tala intérêt na via na biso yo tu ton tu yo tu tu as PV donc vient à biso oisé quoi donc de aligner qui te qui atala qui mi intérêt na vous avez besoin comme on a là on comprend peut-être ce que ça tozaki ne lona na là on va confier le milieu ba na là le temps yo yi asa moment ba offre au sala yo ba ni ne belé on comprend mais ce qu'on vient na là que vient on so comme na mbongo abeta ba kayu na poto pona chakar na mai c'est la vérité sur ce tando lo bango a eza mawa ça se passe ba publicité oyo salarié ba compagnie ba miswa na imbinga mobali bona tikala tolo polele po nakolela na kikombwe nakolela na kitaba ben yam foko so publicité na biso ke elo côté na société na to yembele ba lega na TV ke basala age ça ki bo ya mabe ni c'est vraiment mosala ngafo ya sala ngafo ta sans polémique sokuta ina bill obenga e collègue na yo to président makamni président makamni to kutana na bon na escola benga président na bien raspon makitosh to pesa na nembo te to sola onani pada na bra kongo ya onde escola bani te bon watu o ya ngala zama benga wa patote baba tuté ekila nzombo ekata makamni et kata makambo on était kata makambo yo boya na biloko na teke banini o so moni bill te aluka na mbongo ana mbongo te oui je suis millionnaire omoni mambongo na zo bisa yo omoni tribune wana na zo biso tribune wana et la façon na bango tozoloko ta papier elenge ya Congo Glodidi Asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandal, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Merci beaucoup mesdames et messieurs, vous qui avez choisi tonton de la presse Juvenal Kibala, garçon très bizarre, aux événements brisques dont je réussite, merci de nous recevoir. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres, vraiment ressentissant dans tout ça qui dit là, merci na ben nyonso, na mutindu beke baka libaku ya kolanda biso, un grand merci. Alors boyebi par rapport à l'actualité, il y a musique, il y a mbo cannabiso, il y a des gens qui se posent beaucoup de questions par rapport il y a animation congolaise nabiso et comment à niveau nini. Qui sont les artistes ou bien les animateurs congolais oyo lelo oyo s'il faut peut-être y a autant à 4 bah qu'occuper qu'on représenter école oyo à niveau international. Alors je reçois pour la toute première fois sur Elenga Congo Jesaka Chupoi Nyamuragera. Nous allons essayer de parler tout sauf rien dans cette émission à qui je dis bonjour et bon week-end. Bonjour Juvenal Kibala. Angolo Nzambe nde tolobaka likambo ngolo ndomoni tokutani sous lelo pona panzamo nteke quoi. Voilà. Ça va? Andouze pepele ngolo Nzambe. So elonya ngwesali bakubunga na yo lobi nazalaki na Bandal na Seben
ezala na banda wana bor mo bengaka seben donc nakende karaoke bon omoni mpe artiste abi artiste apreste moke ntana mati ya mo abi kobanga ye te mikolo aza en force te bon ntango nasaleli eka crime moko boye mpo bato agangi place force nange emonana yango wana c'est-à-dire nauti na babiloko moko oyo eleki entre na bavie nanga place na travaillaki nasengaki nanu nazwa ta na nga nanu boye nabetaki malata mama alobaki soki oke libala kolala boye te omonaki kabamonaki na deux parties voilà donc ye na choix te yango nabi te na concentré nango na studio lokola naza na producteur te bato bazoyoka ngai à travers le monde entier baprêtre bayoka nga artiste yeyo aza toujours vrai pepele santé voix donc nazolinga sikoyo nasala babiloko na propre fort na nga mais eza na baqualité ya bien pour le moment soutien eza te mais na bolingo nzambe azango mpo na bana na ye tokomi déjà presque à la moitié ya disque na biso parce que na basere batitre toza na featuring na lobeso nasengaki ye déjà nasengaki ye fort participer na ekila nzombo toza na afrobeat mo tobeta na déplique pomba nuance bamo basurprise na obombela bato azwa longtemps mais année aussi la te juillet août awa déjà bakozwa déjà moins deux titres promotionnels quoi. Alors, je sais que tu peux, parce qu'on a début déjà au Bandi, pour ça, au Tobengaka partenaire idéal pour la aide, Yangwana, Batopé Baola Nabiso Baebi, choisi Matata, Yara, le grand maître de l'Orient, le kabbalistique, choisi Matata, Yaza Awa, Chimska Bengele. Yara en Londres, semaine prochaine, on a Awa, mais Willy Moucheni vient à yo, Aza Awa, code mondial. Fosikoyo. Bato baola n'a pas comprendre à travers cette émission oko répondre biso pena na ba question na biso ba makam opeyo non lo baté obimisangwa ouais ba peut-être on a tout bayebi artiste bali beaucoup kutana pe to kutana na bango ti beaucoup tena ye bon moi to ça soka africain africain bana ndena on va vivre ka biso mo pe to ebani to kutana ka na pe mo na poto bato bayebi donc na sana mo na kuna na donc na za parent donc tokutana na sur mon staff ba o ba solo nga pe to soli net ba PDG ri ngwa suma ba vena nga ba Dede Mopasa ba tanga ba Pichu Mangituka ba Pati Kembo ba président Donalil o to bengana ba Lino Moki ba Cheri Kongolo bangonde basala ata mo muke ofutita mo séance studio net sikoyo nazolinga na beta générique principal fo beta manandi ai ozomona JP qui si jamais na ko kende pa ne alo bananga ki te zo ba séance ofele non donc osenga toujours katuku bianza na ndenge ezalaka mais ne na lobika ka 10 c'est comme déjà katikati bato banga na bango te donc bazo bloka na tigre lobeso pota bazo bloka na pomba nuance et puis on a zobina fort pour les tous les leaders ya Congo. Donc base on calme mais ba concert to betaka net les 30 juin to beta na forêt za mo staff mo fo c'est pas venir na Mobutu na lobelo te maintenant ngo memanga déjà parce que même to betaka bandule pour bandule to betaka o tchenga pena mutu mo oyo yebi na olia epete ben oui boka tingana za na Congo na banga mutu te ngana kelene miso maleme mungu memanga likolo déjà tu peux na otalisa yo po monde zo ke na vitesse toi tu as vitesse Android, c'est-à-dire ton yozo lingo qui est nanga boye na boye na bi posa no zanini otu nanga o sai nani boye na rien donc ngai les amis et qui lanzombo yongo so na bang ponga na banda avant moi so bona bagarre bandi so bono so na mutu beta mutu ne boliti mba moko vous comprenez et pour ça bandi to boka bolo quand tu as gagné OK yo le na force yo menga na banda ga mamo nenga na banda merci beaucoup. Est-ce que c'est facile il y a aussi la carrière solo que vous avez leader c'est facile. Non, là, c'est difficile. Même si on a verbe tout le bas, tu as l'immobilier moté téléphone du makilo kon. Vous comprenez. Donc, on va leader, on habite ce bazar na trop makolo, na trop makolo te. Na talent, na bi boulot, na groupe, na zakana ngo kasi. Yo yebi ke yo to zakano ana chango, to imam na sala kana ba chango. Et puis wa benga nga leader ya chango. Wana à part nan yo kotaki na no, ya pouvoir ba pesi. Na boy en point. Ça fait combien de temps que tu es leader? Ouais, donc il y a déjà 4 ans. Comment groupe non? Des groupes exacts.
tozala groupe te tozalaka banyamura gera nde omona banyamura yo moni lelo okomaka ko banini bato atika na bave na biso bawera bakomaka wenge muzika maison mère wenge muzika BCBG biso na génération biso makamonyala tomonaka Fali Ipupa Feregola nyamura gera c'est tout groupe ya soute mais ana belindusa moko ya na bakati bakombo yalaka Fali F victime héritier la Timoata bakombo yali kasi so biso ya Feregola la rani ya Feregola groupe na ye kasi te biloko eza belindusa moko ya na bakati mais eza bakombo bakese te neti biso nde banyamura sadi ba ngaka te nyamura biso nde banyamura ya jesa chiboyibo yoka preza na biso nyamura koya makasi bayebaka ye na bokila donc c'est à dire na ba groupe na nga babenga banyamura ndenge bila nde kolobaki te basamurai ezaka baindusa kaka eza na kati me olobi teke komba orchestre yango po jamais ona bakomaka samurai te bakomaka Bill Clinton be bakomi Feregola donc ezaka bongo. Sans polémique, je sais que tu peux, sans polémique, est-ce que yébike consciemment, yomogo conscience na yo que disparaîtra vraiment l'animation congolaise? Nazali yo, bon ndendi bato aka bandole na ngai. Na biso sinde planté. Na biso sinde planté. Na disparaît ndendi. Nous avons une émission au Talaba Vina, on va voir que tu peux bien nyamura mtaoloba. Eza makamane ngwana ti. Ah, je sais que yomto yo longola matambe na yo pa waze quoi longola matambe na wana kwa mama kachela te on ozo bule makambo na ko les passer aiza makambo siko na lali na ndako makolo libanda bampoko baswinga tui eza bongo mais passer peut servir biso pona ça fitira malamu mais kasi siko yo lindo sa nini mbala sezika on bien précipitation tu vas na mabe yo dit so to ba yuma te tu vas bien bien après te long. En fait, je sais qu'à travers cette émission, avec un cœur ouvert, na bateau tout na biso, même à 2 minutes, 3 minutes. Qu'est-ce qui était à la base de la séparation na yo balamuka directement aux asuna culture à pays vite. J'espère que vous expliquez na ba émission mususu. Mais à travers les Congo si t'amène on met un peu moins qu'on relate moi les solo et permettre na bateau yo bayoka moto akipaka sentere na ye vous comprenez ma sepelane présence au Fali pour parler bara asala mo parti nzembo wana vous comprenez moto akipaka ben terrain na ye ça veut dire via tala intérêt na ye via na biso yo tuni mamu tu rappelles vie donc vient na biso waze quoi donc de alinga kiteki atalaki mingi intérêt na ye vient na besoin comme on a là vous comprenez peut-être ce que ça doit être nelo na là on va confier le milieu na là le temps yo yi aza maman ba offre au sala yo ba nini belé on va comprendre mais ce qu'on vient na là te vient na linga so comme na mbongo vous mona des fois j'ai l'arabino moi j'ai biso pe kuna na parler pe banini to bota pe ka ko bota ozomona oboti ba Iverson oboti ba Robino oboti ba Dylan vous comprenez mukumbe ko moya ti ndoko mona so kilo ba faire na ba on clair moni biso na verbe to ba so kuta na vérité te biso bilamba ndima po za vérité na lo bango mi pona zonga na mi na maloba vie ça dit la vérité na ngeza ya mona na za clair na makamona ki na se retrouver te na kitira okende poto eza synonyme ya kozwa vite. Donc ça dit ngane na boye so bina ngaki te ke beta concert mo ya Angola ba opesa $100,000 be ba beta concert mo boya poto ba opesa $70,000 non kende côté à $100,000 côté j'ai bien ya wana sala donc na longwa clairement que ceux qui veulent ba ke moni petit wana parler mo bazaka na wana pelaye allez kana te via lo bango alobango te poani petit wana moni mutuka mo boye wana poani na lobango clair po bayebi ki na lobango clairement ki te bo isko yebisanga mutoro wa jesa ba carte ona zona poto ba na beta wa vena nga ba Hermen ka ba na beta wa matolo na kina lele vena contre libanga via miselinga car na beta ba kayu na poto pona ochakar na mai eza ma vérité so so tondo lobango awa eza mawa ça se passe ba publicité oyo salarié ba compare ba promis soit na imbinga mobali bona tikala tolo polele po nakolela na kikombwe nakolela na kitaba ben ya mfoko so ba publicité na biso ki eloko te
na société na toyembela baleka na TV ke basalela gesta ki bo ça dit faire notre la rami intérêt na yemta no sala makambu tout petit on a voyé to beti pe ko bosé pe publicité mu be munene pe bani et c'est le gaz nous tout ma pas 20 minutes bo so ta offre c'est ouf on comprend donc alors tu ba mi côté ba mi jo attendre ngai to longwa ba jos ba lukima ba ono ba gabana yo so longwa na loyenge ta même si nous sommes là on a des zambes qui banyama bakimi yo tali ngote o la ngote ma mwezele kana kini ça ni surtout ni bon ba kolobana OK tala boye na boye parce que la vérité ne pas to ça kuna to sunole veke tala mangweza boye so la to bondela la vie donc quand ça on si muso ta muso ta succès o yara ba momia ba danser o sala ba nini wana bule ko simbongo te mbongo ya katoko bianza est-ce la musique ba futaka te pour nini eza na ministère ndenge sport yali ba joueur futa on point bata na ministère na bango ya sport bana ministre na bango biso nous a boui to ça na ministre na biso la fois passée to zakina ba Robino Mundibu to zakina na Beatrice Hotel ministre ya maka biso ministre na biso ba futa adhérer dans Sokoda ngai na mboka siko za mbilinga ce que ba futonde mboka za te na ba nesko masolo oyo tu na ngai yo no tu na ngate ki o boy na boy sona yo tu na nga esika makambo place mbali zigaki nde yango na place ke to mona ki biso banyamura to benda na po likamso pe ko sala mwana biso to ka ba colère to et puis mabena mokili yango to benda na biso to sala rane mais so na moni ve na respecter rave eza ina nzambe na vous comprenez eza ina nzambe na zo na prometer ngana ki quartier la tête za ki contrat. Mais vous ne pensez pas que lorsque vous avez une décision, décision il y a pas une décision mais vous en bloc. Vous comprenez peut-être. Vous comprenez. Ndenge peut-être na longwa, le surtout qui peut mutu ba longwa. Ngana ti juste ko kutana na studio. Ya bo rezanga kombo. Disque d'or. Mais là au monde a été que non bolongwa place bokendaka juste to que non dans le quartier latin peut-être ba makambouche ko fond mais beaucoup ma pe na quartier latin oh il est cas ce sont de mauvais souvenirs quelque part mauvais souvenirs nani neti nani ya mabe nani c'est vrai mo salanga fo ya salanga fo ta asalanga fote eloni oyo profita na quartier latin na mona bangomba ba Kilimanjaro et puis na yeba que chaque fin du mois okimano de na komona ki ma répéter ata bala melinga damas na ton fona chana mutuka na ki na ngoti na répéter na kelela nguna na orchestre ba futa rabatu chaque fin du mois j'ai fait 3 ans signé un contrat 3 ans quartier latin na respectant on peine de vida ta normal na beta makamanga tout est vida. Nous avons un salaire et puis on paye une prime, c'est-à-dire qu'on met un moutuka. Mais la société, parce qu'on comprend que parce que tout ça, ils ont une société. Chaque fin du mois, et puis on a 13 pays d'Afrique. Afrique centrale, Afrique de l'Ouest, on a Zénith, on a Kofi Olomide. Et puis Kofi, l'autre comprenant, il est grand. Les gens ont mis ces bélos, on a mis ces bélos, on a leader, on a même leader, on a même liboso, on a rêvé, on a rêvé. Ada prêtre et puis combien nzembo sala na saba nzembo lo wae so ngana beta na ye na beta pe disque mo lelo parmi ba disque d'or ya Kofi Olomide disque ngana beta bla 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 tu parles beaucoup comme un perroquet on a kinena ba décaler quoi ba to no comprendre ngote mais lelo ka bazong na mbangu vous comprendre donc na sepela na Kofi malgré mutomda zanga mabena azara mabena bako ba za bon mais na ninga musala ay diga biso no boulot. Même si on a fait les goals là, parce qu'on dit ça va nous saboyer et ça pour les gars ils peuvent pas venir naïe, t'as les araboyer boyer na boyer. Malgré ma besoin à la famille, mais musique ils a tchatcho, on a émission. Voilà ma Kofi zani. Voilà ma Kofi. Parce que à tchara musala ni man en ligne. À tchara musala na en ligne donc ce que au y a qui répète il y a yoki ils a grave pour naïe. Et puis chaque fin du mois. Donc jamais bien un président, d'abord bien un bino pas moutou, bien pas chef d'orchestre. Boyo aussi baté so aussi enveloppe na bino. Voilà. Ma bena izani. Ma bena sentiment. Il sentiment n'est-ce que les gars 12.
mabeneka yango wana mata moto mbongo ve na mopao mokonzi nasepelaka nde aleka na B1 pa grand porte papi mboma alobelanga bien na ngai apesanga bambote yango mpe nazomusela ye toujours babolamu depa na ngai ezalaka rêve ya kosakana te donc nakokisa rêve na ngai po lelo soki vie na ngai osesa diske tout ya misa kala baya na banzembo na bango omenga mpe nakokende na nzembo nakoyembela le lisusu vie na ngai le seigneur Paolo Kidulu mpe nakoyembela nani le sénateur Paolo Kidulu totozane na ngola le sénateur être le sénateur donc nakoyembela nzembo baote belé on nakoyembela ba Jojo Mandiki nakoyembela pourquoi pas Eric Mandala famille Mandala na yembeli bango nzembo na sipe mbongo ko bola mo wase ko ya ani bola mo wase ko ayibi koloba grand pangere te pangere te mayibi koloba ayibi ko solola c'est-à-dire on notali so moni vie bazaka boye te na mabena Patuku Bianza c'est mbongo potika ba le DG était mbena foire maman siko au jour d'aujourd'hui na bateau tout ba Hollanda biso sans polémique so kutani na bill obenga ye collègue na yo to président makamni président makamni to kutana na ete bon na esco na benga président na benga Raspon Makitosh to pesa na nembo te to sola pona ni pas na bra Congo ya on esco na bani te bon wato o yanga bazama benga wa pato te babatu te ekila nzombo ekata makambo kata makambo ya on te kata makambo yo boya na biloko na teke banini o so moni bill te aluka na mbongo ana mbongo te oui jeune millionnaire omoni mambongo na zo bisa yo omoni tribune wana na zo biso tribune wana eta façon na bango la façon na bango ya ndenge wana tolanda biloko wana te vous comprenez c'est la biso siko plaisir na bato tout ba Hollanda biso songisi biso sali biso ba mixage au mixé oye na quartier latin oki na cultura oye siko na ki yo moko lelo donc bato pele ba revivre yo lisusu tata udila ntsangwe maye oyo vulanga miziki ya bana kitira ona leka na nzela bato nyonso misonye na balabala yese grave ya kotala nge oyo vulanga miziki ya bana congolais bla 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 tu parles beaucoup comme un perroquet moi mon tour je pige rien j'attaque dans l'eau mon paul les chouchous de l'Afrique ale bana kini boyoka miziki ya quartier latino boyoka miziki Chris Come ndendindwe kari wanze mwana mwasi batela zemio mange Mario moni badawani to wesone buzoba ya pamba lelo soko anterko de marcasin bayaya di kundulu bef etika bango babina kabui etika bango basote comme ça barese banchofa tokota malewa bokwango tolalite moja kutu tolalaki te kiki simba loke tokendo na esusu nalali na ndako makolo libanda bampuku basinga tui ale mwasi ya mongo ekomba alinga bomangai jivinale mwana oyo alinga barengai ofingi chipoi torefule olobi buzoba torefule bina dansa chipoi oya bina dansa muchebe no ona bloga sika siko lelo oyo na bato ba Hollanda biso so oselanga mwa classement mo ya 5 grands animateurs o lelo mo ke ba na catégorie na yo ko cha bango même podium o représenter mboka Liban so ba ola 5 bazaza na bango na mona banimateur ebele bazaza na bango bon nga opona na histoire atade 5 ya catégorie na yo Bill Clinton baza wana basele yo Jean Tamissi Brigadier Sarbati bon na janta janta pomoni lelo banimateur lelo bazoya bwaka lelo
générique l'un sur 4-5 minutes babwa qui l'un sous 4 animateurs y compris na président là-bas donc baza ba animateur baza ba tala route so na biso nzembo lokwa générique lokwa et après na betango na zo combien de temps et que ça va qui muke na ngana do charge bandi bana intro bandi ko kota na bato papa potiki ma muke ba petit zo place azuto aussi son tina suka déjà facilité il faut dans la paiement il faut dans double poumon 4 ntolo siko. Est-ce que je sais qu'on est à Kala azaka je sais quoi lelo bon aké wa na leki bon même na gito oh wozo monate obeta wa so na beta wa na beta trop parce que ba musicien ton ba beta ba maso na biso ke ba musicien mususu ata braza ba kenda te donc na musicien na ba na braza to na pam to beti na braza baza utuza pays mususu na beti na Mbanzangungu na beti na Gisantu na beti na Gikolo combien de fois yo bien na Kimuta na beti combien de fois na beta na bandule. Mais pourquoi je sais que tu peux au bisoto yebi mutabeta ba Zénith tabeta ba stade asa ba belé na moka o parce que ba tout ba yebi à l'époque si Bezalara je sais que Bill Clinton mais pourquoi lelo je sais wana mais lelo na place na Bochana pourquoi je sais qu'on a lelo oyo je sais qu'on a persété tous les kilanzombo te bor yango na mundo tana kwena go bongsa bor malem yo ni mako vana depuis que ozoka depuis que pomba zobini so peruma lelo komi beta na bien CP là ils attaquent oh te faux na kaka ngasi na prouver mokili si na prouver mokili. Alors par rapport il y a un programme comme album single album ouais ça déjà album parce que to beto to boka 6 titres comme nango et kilanzombo. Ça veut dire quoi? Ça dit yango liaka nzombo pour to pesa nzombo kala troute. Alors ba programme ils anneni ba programme ils tous en studio mais to lancer déjà biloko mi balé bozona ba YouTube moi jia wa donc à part wana so disque bimine bozo programme pour no wa disque bimite mo to betaka ma to rezate c'est ça moi place mo ne bana potone ba ya ba vacances o ba ko retrouver yo wapi parce que so na ve barta ba lensusu bozane jour mais to za déjà na grand libulu kimbuta to za la wana à part ça ba kermes ezali ba no mona ka banderole neto ba tuna te sika to kena mboni. Alors bato bana pour ça soit ba contacter yo pour na ba grand production ba ko ça comment ba bengaka na 085 44 20 245 oh bandela donc plus 243 85 44 20 245. Merci beaucoup. Dernier message, quelques dédications. Ba soutenir ka Nyamuragira ba o to balinganga na balinganga te limero yanga na ba benganga donc mikolo yoma libanga to solo limero yangwana. Merci beaucoup na bato tout balandi Juvenal Kibala tonton de la presse congolaise na confiance na bolingo na bino nous disons merci à qui je sais que tu peux Nyamuragira donc boyebi ba bayebi ba o tout bana pour ça contacter numéro na ye APC pour plus des informations concernant il y a album na ye. Quant à moi je dis un grand merci à Solange Sompa depuis quelque part maman na Moïse, un grand merci à la joie Pichuna Amado et à Christelle Bombo. Elle est déjà de retour, l'ingénieur à Florette Louawa, aspect à Paris, double fois para française. Nous disons merci énormément à celui qu'on appelle Madame Sandra Luzolo, Maman Grayson Luzolo et à Belicia Luzolo depuis Londres. Pourquoi pas à celui qu'on appelle Willy Moucheni 001, code mondial Willy, il n'y a pas de souci. Chumseka Kabengele. Bon, ce jour, vous, pourquoi pas aussi, a choisi Matata, les grands maîtres de l'Orient. Le maître, les kabbalistiques, choisi Matata, toi, on attend qu'il y a quelque chose qui se prépare. Batotou balandi biso, tous à la razalara toujours, pas guissele, déjà dimanche au tous en aéroport, MB Déborah, moi c'est PMB de la part de Jean-Pi, donc on est là, il n'y a pas de souci, avec Tracy Melenga. Batekindo qui va sominganga, basale le roté, avec les nababa, bazolia nabuto kureke, nana web samunia yo kureke. Et Pouchaï Mangenge, la mère is back, baby confort, 10 familles d'Achati en Kourou. Bora Pembe, Sokureke, Ako Marabushi. Boya Juvenal, Oko Beze Bembe. Boucle. Glodidia Sika, la mignonne. La mignonne.
Tracy Mbelenga Pro. Tracy Mbelenga Pro. Kata.